prouver aux gens que je suis capable, pour prouver que je suis talentueux, pour prouver que je suis valable, pour prouver que j'ai reçu une grande formation, une très bonne formation chez les rois de la forêt. L'homme qui, jadis, a fait des stades et des stades partout en Afrique, aujourd'hui vient de faire le stade avec ses amis, JB Mpiana, Yassiel, Blaise Boula, Tata Mobich, Doma, Nkwekima, Mukolo Histoire, Mukolo Orchestre, Yassama Badjo, Didier Massé l'a fondé, Venanga 48 mémoire ordinateur, Alain Prince Makaba, et le Wengi, Venanga Profa, Nkumu Manda Chante, Venanga Emile Alias de Mingongo, Utosana Titina Kampone, Grand Cadre, Sanama Patient Kusangila Yalutu, Beta Kindule, Seguin Mignon Manata, Beta Ki. Donc, ce qu'on a comme dans la lignée Wana, Funaya, na beta po bato clan wenge ba mona ke ba vie marambasala et silite po dis-moi qui tu fréquentes, dis-moi qui tu hantes et je te dirai qui tu es. Moi j'ai fréquenté les grands, j'ai fréquenté JB Mpiana, j'ai fréquenté Werason, je suis, j'ai resterai les derniers fils et je vais prouver que je suis les derniers fils au stade des martyrs. Psycho. Là tu joues ce concert pour le plein ou tu joues ce concert pour dire les je fais le stade de martyr? Le plein, la lumière, tout ce qui va avec. Je joue ce concert pour la musique et pour le clan. Salut la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place Nini va analyser à bien et ça les maca. En tout cas, lelo na kozwa vol na zonga na Vancouver. Nga na zala kan cheval, na zana Corée, tantôt na zana Japon, tantôt na zana Vietnam, na zana Canada, na zana États-Unis. Bo kondane nga ite, na za chroniqueur volatile na kende place nyoso. Na za stable, te na zana se stabiliser la place mon côté. Na za mobile. Lelo bozomo na nga wa lobi bozomo na nga kuna. Lobi na kozala déjà na kwaterir na Vancouver. Sans problème, pour que les gens ne soient pas sur YouTube. Il faut que tu aies finga pour que tu aies quelque chose. Alors, combat en gol. Retour na Masolo na Meme Libino. Titre déjà Botangi. Likambonini Oyo. Héritier Asali pour que tu aies finga. Ba propos où est concerné Héritier Watanabe, pourquoi et comment si bino ba memelier ba problème. Ce qui batu ya fali ba leki na réseaux sociaux koloba makambu. Biso to loba ka fali mutaza kutinda batu. Sikana ki lelo yo. To loba ke ba makambo za koloba aver Héritier Watanabe. Er boza ko finga e boza ko benga e engra azala ka jalu alinga ka ferité. Tolo ba ke fere pe aza kutinda bino ba niko nangai. Eske fere mtu aza kutinda bino? Eza ferite. Eza volonté na bino bolingi kokoti sa geri ya pamba. Na ba entre ba na wenge. Kla wenge, generation wenge boza kobunda pourquoi? Héritier makambo aza koloba, eza ba propos na ye. Ye amemoni dernier fils spirituel ya wenge. Alobit ba vie ba zomo na ye bongo. Ye mtu aza koinkarne Valère ya wenge alobi défi na ye ya stade de martyr eza ko lakisa grandeur na ye eza ko prouver que aza mwana wenge ye mtu aza ko kende ko défendre wenge journée wana likamboni na mabe alobi même faire gola soki ake ko beta e kozala kaka ko défendre wenge mais soki Héritier alobi likambwana pourquoi boza ko tenir ye kaka bino batu ya faire nde boza ko tenir boza ko finga Héritier na nazongi si réponse ti. Mais aza ko yoka bino boza koloba jusque là aza ko répondre bino te na réalité ya makambo aza ko tambola ce botali pe bien na kilelo sa blague sa ko mache ba mo sa ko se pe sa pe mutu Héritier azo mema musique na ye bien bana Europe je ne passe pas ki naza ko kosa bana France bana Belgique Héritier aza ko mema musique bien. Aza ko beta ba rumba pe ya bien. Aza le dernier te, aza pe le premier te. Mais quand même aza ko défendre wenge. Ba rumba na eso to yoki ba nzembu na e na niveau ya Congo wana aza ko beta. Il faut qu'on dima. Soki JB alobi ke mwana wana
aza ko beta aza aza na succès aza ko sala ba musique moko ya bien aza pe na respect aebi valeur ya ba grand aebi ko mikitisa aebi ko vivre ko vanda na bato ba propos ya JB pe bato aza ko mona kiza ya solo pourquoi boza ko zoa JB mutumabe eza ba propos ya JB bino pe bozaka na ba propos na bino o etali bino selo ba analyse na bino selo ba ba regard na bino avere bato Wera benge tour de contrôle. Bolobike vera wera za ko ambrieye. Aza ko ambrie na likambonini. Mutu aza ko zua. Mutu na mutu aza na faso wa benga. Babenga fere gola satellite. Etika la zame jame ko zala probleme. Babenga fere satellite. Abengi u. Ezaki ba ajani soki chouchou de chegi. Eza probleme ite. Soki lelo babengi eritie tour de contrôle. Pourquoi boza ko tchak boko komi siango guerre. Bozo ko mema e komi probleme. Pourquoi boza komi siango boye. Tolinga tena kilelo mutu atie date ya na generation wenge mutu atie date lelo eza fait eza eritio tana ba tie le 25 décembre date pe date déjà za wana na ba prison mona na déjà mais pourquoi bozolinga ko bundisa ndeko na bino fera lobia ko beta lobia ko beta mais date exacte sans ape exacte lobia ko beta mais nanu toyebi makambu toyebi nanu date te Eza na incertitude, mais héritier certitude eza parce que tout le monde penza date. Promotion pe bandiko sala publicité a makambo ango. Soki boza na problème en tout cas, problème na bino wana e ko bébi c'est l'affaire gola makambo ebele. Nga na za ko bisa bino. Puisque soki bo bandiko to bandiko tala depuis faire à longwa. Ni kambonini o esi la kate. Soki aza vraiment na problème na wera. De ko kende tiba 20 ans, ba problème wana ezali kaka. Combien de fois avant ma musique, avant concert à l'étranger, je vois les gens qui ont fait la fête, les gens qui ont fait la fête. Wana Zalaki Moutoubien. Les gens qui ont fait la fête, ils ont fait le contrôle. Dernier fils, ils ont fait la fête. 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 Analyse. Ils ont fait bien que la fête, ils ont fait la fête à cause de ça. Ceux qui ont fait le problème en Europe, Ce qui a été ici, à côté bango, à quoi on s'en a un bango, mais bien au bozo comme ça m'a mis en polémique. Est-ce que vous avez polémique bozo sale? Polémique au bozo tient entre Wera et JB. N'a habité ce qui bozo sa bozo mon agrandeur ou bozo mon agrandeur ou te. Polémique on est sur un niveau à Moussakate, ils sont sur un niveau à Sankara te. Polémique à Lelo et comment. Et comment elle évolue? Ils ont un système à respecter le grand. Ils ont un esprit à mettre ça. Et ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Parce qu'ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Depuis qu'ils ont mis ça, ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Ils ont mis ça. Qui orgueille ça là comme tout est. Qui orgueille ça là comme tout est. Orgueille même comme tout est pas à ta mon côté. Eritia za laki orgeye wui, aze ko finga, tindi bakarini bas loba makambu, ba loba, oba loba ki ba loba ki. Me le passe, Eritia se a rekonekta ki mabena ye, a rekonekta mabena ye, a mi zongi sa mutu. A zonga pena na nzela, a mona ke, batuana ba pesa e vi, batuana ba sale ba bien, a zota la bolamu na bango, na mabe, pona ye, pona Eritia, bolamu eleki ki mabena bango. Yango aza na bango toujours. Me li bino batu oza koloba, Wera za mabe, wera za jalou, wera nga ka eritie e fere te, bande konangaye. Bota la depuye bande li a fere, fere akoloba muta koti sa wenge, wera son. Bakabwa ni, mkonani fere ake kustala orkestre na ye. Aloba ye moko ke azalai ko katana, wera muta pese ba sistemi ya konini yako. Ba image zali wana ba image za wera fera lati triko moko bwe barriere ye jaune soki vert bleu biloko wana eza na ba réseaux sociaux ba omba makambo za ko ba fra congolais nzembu wana ye moko lo bake wera mtu abenga ye abisa ke akende kuna baba apesa ki e copy est-ce que wana kaka mtu mabe lelo kande boza ko mona wera mtu mabe est-ce que wera sala tali kambo moko te ya bien na vie ya fere goal Total la pe bolamu, wera azam azanzambe, taza pe na mabe na ye. Fere peza na mabe na ye. Eritie peza na mabe na ye. Wera, jibe peza na mabe na ye, me batala muta pezaka. Muta pezaka. Faso boza ko lobe la wera son, se kom si asala li kambata mon kote ya bien na vie ya fere. Faso boza ko loba, se kom si
Donc, ouera za azapenda za bulu mutumoko mabe. Bozolo ba biloko en tout cas bozako pesete. Ouera quand même sala quelque chose na vie ya faire gola. Pona ngai carrière ya faire gola fala ki a de diango na mutuloko la faire. Ndenga moko na ouera na ndenga moko pe ba erichona ba DJ carrière bango na ouera. À même niveau que Fally Ipupa et fois dédié carrière na pe et pas kofiolo midé. Puisque bango ba to sala ki bango ba zala. Bango ba pesa bango ba vie ba souffre ezana ba makambo ebele ba sala po bango lelo ba bima ezana likambo a un moment donné faut ko pesa ka ba makambo il faut pas ko lobaka ka bilobela parce que to lingi ko se pesa mutu to komi ko lobaka n'importe quoi ouera quand même a sala quelque chose ya munene na vie ya ya faire gola wana mutu ko niango te ata se to niango atake ba fan mais na set obike ouera propulsa mutu wana. Conflit n'est si la gâté. Ce qui ouera à l'obé héritier à sa tour de contrôle. Problème est à wapi. Yéka ka ouera à l'obé qui héritier fait rigole à sa satellite. Et sa problème était. Bah héritier basala qui wana et à sa koloba à sa benge satellite. Et ça la bim sa problème était. Mais le loba bengi héritier kaka tour de contrôle. Problème. Batouazolo ba album héritier za kote kama. Batouazolo ba ezote kama te. Mais tozo mona album eza ko beta tamu sezo ezote kama te na ndenge tomona kana ba Spotify fo pe koyeba kama kambu pourquoi banze mu na biso ezala ya fere ezala ya fali ezala ya inosbi pourquoi ete kama kama mingi te fo ko mituna ka pepe makambu wana wana eza na niveau ya ba débat oyo te il faut que ba kenano ba côté ya ba soto bandi ko ta ba côté ba côté ba achat ba vente ba musique wana il faut tozala ka toyeba pe système na biso est-ce que tozala ka. Est-ce que tu as reconnu na ba Spotify ko ko na Congo kala mingi te? Spotify ko ti e komi reconnu na pa ba Congolais kala mingi te. YouTube ko te za ka partenariat te na Congo. Si ka so bozo mona ba misi ba za ko se forcer, il faut ko pesa bango banini? Ba éloge, bango tu ba za ko lia sima ba mbonga mabanga, bango tu wana côté vente za la ka futi, bango tu ba za ka na vente moko zéro. Ezam ba ko streamer mutu mais mbongo a stream ezate ezaka ba stream gratuit puisque congolais azana mbongo te batu basomba ka bango muke ezala feri ezala héritier ezala inosbi ezala nani fali ba kofi bango tu ba streama ka bango muke kalande baze ko zwa mbongo na ndenge ya kuteka ka ba CD mais lelo makambo esila bazo vivre sima ba mabanga. Olo ba oya teka kate wani za ba mbrima pam pam. Mutu ya zo teka peko leka muninga zati. Ezande ko beta koser. Batu bakota. Ozo ape kelke shoz. Metozo mwana eritye azo beta ba konser. Chaque weekend azana ba konser. Seke azo sala makambo ya bien. Lelo batu wakomi ko loba po aza muluba. Ndeba za kosa. Te aza makambo ya ki muluba te. Baluba bazaye belepe azo beta miziki. Me bazo yo kanate. Babi kitone ba bunga. Mais il est héritier et sa chance na ye. Mutu na mutu za kana tana avec des albums héritier zo ningi samboka avec des albums ya pamba faire azana combien soki nani oyo fali azana combien bazana ba album ebele mais avec des albums héritier azo ningisa ba vie wana tu azo ningisa faire azo ningisa fali héritier azo ningisa bango côté barumba côté musique urbaine inosbi azo lia bango tu. Mwana esprit na esprit ya binos biazole kafali aliki feri aliki eriche kote musique urbaine mais kote musique ya rumba bango tu baza presque ndenge moko parce que ba serio yo eritia bimisa ki mianji mi demo alia kifali kote koyoka kote ko beta na niveau ya Congo ba popiso ba congolais ba fani penza na Congo eloko na bango de base la karumba mais ba rumba ya eritia tanabe bagombe na gombe balaka yote ti lelo beme za ko beta yango za ko beta la ba tourner ake Turquie ake soki ba nini ba Espagne ake ba Grèce a tourner na ye akenda pe Olympia magira beta te makota Olympia lelo asali défi na ya stade de martyr il ne faut pas boko misango problème te soki fere azana force ye pe ake martyr abeti. Soki a monike yepe lingi ba benga soki ba kombo a approcher ba vie wana soki bolobi ke a ko approcher bangote alors ba kotika la kaka boye a kuto tire fo bondi makape kuto tire wana ko tika la tanke ba ko kutana te tanke ba ko sangana te kuto wana e ko relation na bango ko za la kuto tire chaque jour ko za la bongo ba misusu bazana esprit ya ko
Il y a zonga na système ya kala ba misu bazana esprit ya ko enterrer ba achara guerre wana mutu lokola Félix Oise ko na ko final mutu andima ke ba ko solo la ba ko ta pe studio mais kama kambo ya fere na wera bozo ko misango soki ndenge nini mukolo ba ko kuta na ba ko solo la et puis boko benga fe boko pesa wera soni kombo nini papa malamu lelo bozo finge papa mabe Aza mabe, aza kamotema mabe, aza laka jalou, alinga kafere. Maka mboza koloba wana. Pandake bozebi ke asala likambo, asala mama na makambu. A impoza fere na wenge. E pi boza koloba, Kiba keko sala marke, aza kofundatira mezome. Mezome retika la jame kokreyame, ezala ki. Ujibende alongwaki ba wenge batika le ko continue sika mutakuti mouvement zo continue bozo benga pe ko fondateur ba bandeko totika ba makamwa ba biloko wana ba kombo wana ndeza ko koti sabanini ba gel entre relation ya wera na erich na feri soki mutakumi si feri eza choix soki mutakumi si feri erich eza choix ba liberté d'expression fo ezalaka soki wera amonike Yena eritier motema eza bazok kutana penza botika bango eza choix ya mutu on n'est pas obligé ya kolinga batu nyoso na niveau moko wera kozala na dibana meza na moko ya kolinga koleka mususu bien ya kolobango te mena motema ndaibya na ngaka mwana oyo par rapport ya mwana mususu wana mwana mususu za kabandi mususu za kanormal eza la kabongo fere alingine kozala mupanzi alingi kozala na relation na wera te Eza la teke eko boko misango konflite puisque wera komi na relation na erichota na be boko misango eza choix soki fere alingi koza la kamaradi na ki kamaradi na wera te eza choix na ye soki erichia alingi koza la pembeni ya wera pembeni ya jibe eza choix na ye botika bango eza choix bino boko misango kombate erichia so botali makambo azo sala lelo aza na posa makambo wana te azo kende meme na ba journaliste ya ba wario ba papi mboma Banati lokolazo kende kuna ko sala ba interview puisque aza na posa a s'exposer na monde mubim a s'exposer na monde nyoso ya ba opposant na batu ya gouvernement aza na posa batu wana nyoso pona carrière na yes azo mona deja musika aza na posa ba polémique oyote to ko sala polémique héritier azo kende le mona ka kende pe na batu acti di net batu ba lobela ka faire mais ake ko sala émission na bango Aza ko répondre ba question na bango puisque yaza na posa ya ko s'exposer place nyoso bozo finga mais ye aza ko sala aza ko kota na ba miroir wana tu aza na place ba bawaro ke kuna na ba golo aza deja kuna ako azo ke ne place nyoso objectif na aza ko conquérir monde wana pendant que bino bozo ko bunda yaza ko conquérir monde boko banda koloba koloba karami boko situka beti pe bezini wana a beti pe stade Mais bino boza ko finga ako évoluer ako beta pesa le mususu munene kaka boy botika ba polémique wana bo pesa ericheta na ye soki bolingi ericheta bo lobela kayete bo finga kayete aza jaloux alinga kayerine aza sokini bakombo wana eza bakombo ko révolu on a pas besoin de ça musicien ta moko te alinga kamuninga bango tu bazana besoin intérêt na bango ke ndeliboso eza la fere eza la ericheta eza la fali bango tu Objectif na bango musique ke neliboso. Si ka mutu na mutu za na bato akolobela ye. Meni choyo fere gola na bato ebele ba lobela ka ye. Fali za na bato ebele. Ba oto ba za na bato akolobela te. Iza ba erichota na be bato ba za muke. Ba za la ki ebele ka la lelo ba za la ka te. Inos bi ba za so ki mi bale mi sato. Ba tu nyo so na ba za ya fali na fere. Mais si ka so ki mutu aza ko se demarke. Erichota ko se demarke kati ya bato wana nyoso. Bozo chile bakale lisusu a plus fere ye moko lobi mwana leki na bango ko wengeza la kamoko bino bozo kotisa ba division pourquoi na suke ele awa on est dans les bons